Fantastic Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Tu es Balandia Fantastic Info. Tu as un pas si tu as la vidéo à l'élo. Mais tu as un peu de temps pour que tu aies un peu de temps pour que tu aies un peu de temps. Wana totelemi tozali na kati ya ville province ya Kinshasa na kati ya commune ya Nsele. Toza précisément na kati ya quartier monene ya Bouma. Voilà, tozo pesa maloba bande ko meka ko expliquer nini ekomi libango enfin que to meka sa ba commentaire na biso o eleki. Mbote ndeko. Mbote pas journaliste. Voilà, pesa kombo na yo pe talisa balandi bazo bande ko tala partout kombo na ezali nani. Kombo na ngai eza Richard na fandi na ginsala toa. Tozalaki na ferme tomonaki ba policier bazalaki 12 bayako kotela biso na kati ya ferme bayeka mbala moko babandi bakangi biso babandi obeta biso babotoli biloko nyonso ya ferme bazwi baye nango na ntaba moko na biloko ya ferme ba machete ba barre de fer Vale rasua kulia nyonso biloko wana nyonso bazwi ba mafuta ba savoir bilamba na bilamba nzoto nyonso bazwi ba yena ngwa na kacha buma likambozaki nini bosalaki nini pona ba polisi ba kota na ferme ba koma za biloko bongo kweloni likaki bongo biso peto yebaki bangote biso tozalaki na ndaku tofandi tolo todongola pondu poto lamba ndeko na biso moko kiti mai pato ka mai ba polisi bazalaki likolo ngomba bamoni ye ndenga azoke toka mai bango bamoni neti akimi me ya akimi ta kendaki pwazo a mai bango baye kambala moko bakote biso na fem bakangi biso bapanzi na biloko biso to bando sala bakangi biso babando beta biso to yebisa bango kaka moto ya kema to yebisa ke wana ndeko na biso tozalaka na ya kema ipwato ka maya ya na ngoto lamba potolia ba polisi balingi te ba botoli biso biloko nyonso babandi ko beta biso na mbongo na saki ya moto ya ko memela biso pondu poto lamba voilà to kozongela yo pesa pe ndeko mbote mbote pa journaliste voilà yebisa bandeko otala yo kombo na onani pe expliquer na molai nyonso eloko nini ni komeli bino na biso na ya to fa na fem na ginsala ba polisi ba utaki na kote ya mboga wana nini mboga ngoni ba utaki likola mboga wana kona ba mboga bakimpolo na kimpolo ba ye wana ba ye kuta biso na fem to fandi to zo dongola pondo ndeko sikwa bando kitamai okitamaya bano kitaya bango bamona ye ne tisispe azado aza mo grosso meto za ba mi grosso te ba ye tu sistema ba iko koma na fem bakangi biso basinga bo beta biso ba koti na ndako go panza ba bilogo ba zwi bilogo presque nyos tu rande ndenge ndi kwa lobi na ba fufu ba buti 5 don na ba macheti ba moni go biso to ba kunle meto za ba kunle te to ande ba travailler kun na fem donc ba kantine mo grosso zali ba ndeko ba teka ka bangi ndi abenga ba mo grosso bango bazana ni bazaba to batala ka babalukanga batate ka bangi parce que biso na ferme to sala bisala comme susu ndene bango bazaba bakino kanga bato bate ka bangi mais na ndenge bayagi na suko bamona ki biso ne to te ka bangi mais to te na biso bangi te mais bilo oni bazui na kacha ferme bazui sengi buti bazui si machette bazui si bazui na marteau bazui na mbo 45000 bazui na bilamba na mapapa na biso nyoso to na ba barre de fer na pano na kita plastika ba kita plastika no sera 4 bazongo bazui mogo voilà merci beaucoup alors balandia fantastique info biso to yoga message pour na makambo ya développement to mona ke mboka na biso yiko se développer na nzela ya bilanga yango to se concentrera vraiment mingi pour na lobela makambo ya bilanga ko talisa ke to sala bilanga pour na lokumu ya mboka na biso ferme zomi na kati ya Kinshasa 3 oyo musa les alliés vraiment pour qu'il n'y ait pas de condition à ma lame, pour la lobby de l'Essa Congo, mais pour qu'il n'y ait pas de condition à la lame, dans la carte fermée, les soldats ont commis, les policiers ont été censés protéger Bissot, ils ont commis qu'ils attaquaient Batou, pour qu'ils ne soient pas la même temps, ils ont été dans la carte fermée, ils ont été passés, la situation a été en train de se faire, vraiment. Ils ont été télémi, vraiment, ils ont été passés, ils ont été télémi, ils ont été télémi, ils ont pour nous relancer un message, il y a une solution à l'Ikambo. Parce qu'ils ont raté, ils ont travaillé pour nous relancer à Congo, mais ma Kambaboué et mes Garokoma, ça fait vraiment très mal. Alors, tu as bien à Bouma, parce que si tu as un assiste, parce que les soldats, les policiers, les policiers, pour tous, tu continues à Bouma, à ta société, tu as réalité, tu as un policier. Donc, c'est vraiment déployable dans la situation où tu as un assiste.
yango to sali vidéo pour na kotalisa que mokonza mboka a lancé ki message na bandeko ba mikoro travailler ba entrepreneur ba to sala mosala musu ba proprio sala ba sala misala ya bilanga mais ba situation ko koma eza ba ki to côté vraiment donc na éviter message nini ko loba. Mais ces journalistes, bisoto zana regret à makasi, po biso nyon soto sale eza po na population, eza teke po na mutu moko. Vag pe bango batu bazwi biloko wana, soro bakutike biloko eza na ferme wana, mai vag biloko agolia bisoto kopi mela bangote. Mais to zana regret à makasi na makambo bango basali, ba bebi si ferme, biso na niveau bango basali ferme wana biloko nyonso misala bango bazwi biso avant to banda misala l'état moto ya komemela biso biloko wana concession les concessions privées les a moto somme les concessions privées on n'importe qui a kokota te soko autorité exact to yebite l'état moto ya komemela biso biloko wana po to banda musala to lesa mboka to yo moko kolo ferme ko somba isu biloko wana po ya kotika na ferme. Voilà, merci. Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.